kuta Karim Mokonzi na Zemi te atika lokuta boy parce que Zemi bon le bakete o eza mwana Karim Mokonzi te aibi mwana do mbote na bino nyonso tu bandeko balandi ya NP 243 télévision. Ici Suleiman Konde passeport rouge na lela bino mabe na linga bino fort donc nga pena na kraka ka bino mabe bo pena ya nga ya kati motima bat balobaki yo NP ekwei o NP basili NP boy NP basala kalisu te kutu bakota mai passeport rouge asila non tozali na mwa ba logement ba casement ba nini ba camouflage bino mo boyebi to sali non ki jibe to batami après ce que toyo zonga donc to zongeli pena en force avec force NP en action passeport rouge a changé na tika na mamba ko finga tika na mamba ko loba tika na mamba ya ba polémique inutile mais exactement le quoi na bina tika nde batu bo profiter bo ya bo matila nga bo sela nga zoba bo sumbela nga na zolo non po erosimba ti erosimba te bino mo boye bi nga pe bien soki boye na ndenga bien nga pe na ya na ndenga mais so boye na ndenga mabenga pe na ya na ndenga mabeli su makasi plus que ça parce que nga na ka muta ba plus que na ka muta ba plus que non baxila bino su plus que ça voilà. Avant de commencer, on peut savoir monter dans la bacolo chaîne au maman Pépé le cœur, papa Pépé le cœur de maman Nathalie. Bon, excusez-moi, c'est lapsus de la langue, lapsus lingua. Donc eyaka na elobeli. Donc pour n'abusser tout temps, bah bien en lapsus lingua. Donc voilà. Maman c'est maman est la légitime des gens si maman si force à Italia depuis 0032. Namoni pe bongo li susu babi goka kiliko. Diego Moutiaman, Francine Fatouma, toute la famille Condé. Excuse, elle Paris n'a pas si ma moté. Je voilà donc Papi Mokoto, le sénateur à vie de Matongé, je te salue. Je voilà donc aussi Chichi Balboa, Moté Pela, mon grand frère propre, on a pas ma moté. Félicitations à toi Yannick Condé. Bon, Babi. Vrai job balara vrai job pesi la moi si mongo donc basi bazora bango te kenan ozuye yaka to vanda te mobala sola bimsara mongo bali moi si donc voilà félicitations à toi Yannick Konde des bons vents à toi donc eloko ememiga leo liboso na bino po makambo ezali makambo ya minene fo otala ka montre otali air otali caméra il faut otala ka pena montre pour ma caméra minene bato bele bo profiter de l'absence nangane na zaki te bo sali babuzoba bo profiter de l'absence nangana zaki te bo sali ba makambo bo lobi mais ko ngamo yo passeport rouge na ye po ngane papa na bino nga penza ne tata na bino ngamo kolo boro yo kolo NP zanga na ye parce que bo sakana ki trop ba petit bo jouer moi trop Mambe bele pele ki na net na ki absent na manomo lonka na musika na lobeli on te me actualité leki mais tellement ce que Karim Mokonzi actualité si la raté to est-ce que kan actualité ka ya Zemi nae Karim Mokonzi Zemi elobi sa baba Zema Karim Mokonzi ana onction elobi sa baba etabu sa bakoke zo moni sa ba aveugle na batu mamona kate bazo mona ete o eza gain été aux Azemi AliExpress été liboumukutu mutolo ezate avec la moni basour bazo yoka mamiwe bazo loba basour bazo yoka mamiwe bazo loba donc ba aveugle bazo mona batu batambola kate bazo tambola kana Zemi Karim Mokonzi na mona nanga bazema ba onction ba rafine bozo bazeme ningisa te bouja te bato bele bozo bazeme ningisa te bouja te ba Jaël eza nango te ke non pesa non minimiser bazeme de mino non ba sinta bozo bazeme ningisa te bouja te to yoka te et matake kitaki to yoka te mais Karim Mokonzi a prouvé mino ke non asta il faut bolobe la semine na bino bato bo finga kai na bato balinga ke bango tout bolobe la semine bango tout bolobe la semine parce que c'est une star
Mais Karine Mokondi faut tiko ça bongo pe parce que osa mabe. Est-ce que ebi? Comment yo mutu moko ko lobisa batu nyonso tu boye? Comment yo mutu moko okoki lobisa mokili mobimba? Yo peno zina mokili mobimba YouTube nyonso tu. Na actualité wenge kutu so lobi olali sango na minito elali esili elongwa à la page comme Karine. Eh, mais lorsque yo pena fia bon parce que ba biso nyonso tu otozaki na tembe non au début to ba kité zeme eza lokuta Karine Mokondi na zemité atika lokuta boy parce que zemi l'histoire n'a pas ko beta maintenant avant zemi kota déjà l'histoire zemi beta ma déjà zemi ça déjà succès et zoa déjà makambu d'actualité et lié sabatu mais obi ke beba na mbongo beba ko kieta wana ana mbongo makasi po olie sa ba papa mikolo na YouTube olie sa ba mama mibimba na YouTube olie sa ba garçon ba fille à YouTube al makolo kilo o bazwaka te bonne tiga bo pe na ki na zaki dans la tembe au début mais on a moni que te mamango yelo eko malon pe ya solo no bi otin na nzambe te pour nzambe ne mta changer la vie te nzambe mta changer maloba te na nzambe te na mutu na Suleiman ko de passeport rouge donc na mutu na mai na makila na kati nzoto na changer à vie na changer na vie na nibis ko ze Karine Mokondi za solo pourquoi parce que milo moko mo pesa o makambu milo moko mutu pena ko mo pesa o makambu eza pena solo sans ça mais elle gagne continuer na suka to ngento yebaka ke te ze meza lokuta mais milo mo tellement mo pesa o makambu zemi wana ya solo zemi wana eza solo mais lorsque loko sala nga pasi et ça la nga mtema kilo et bisanga goitre et ça la ni et on a mon amino bolo bela makambu ya mbo wa kipa bino te wa lobela makambu na bino te momo na teke Karine Mokondi soit seli bino mi soit 5-6 bino nyo surtout abambi bino mambele ki bo bamba di maman mi soit ningi ça pourquoi parce que elle n'a pas l'habitude de parler de vous. Elle a l'habitude de lo maman na bino te occupé maman na bino te comportement na zala nango te yangana soka lobi likabuka moko eningisaka ebujaka mais bilosko tellement on mesala ko loba loba e nyo surtout bo lobi Karine Mokondi yango ata boko bo loba ata bolo mama basolo bat bandi bango li surtout fo baby kete bo ba sans esprit bo ba imbécile bo ba zo ba boyina Karine Mokondi ka pour rien po baby kete bo abizengi bo amikala batinda amino boyina pour rien likona obozaka na problème ata moko te likona obaka na likambo ata moko te na ye bon comprendre mais Karine Mokondi conseil moko na pesa eza juste que excuse il faut koyebaka ko garder pena makambo comme il le faut. Net negezano kokoye la biso peka akete. Na boti mwana yeyo ne batu musu basala. Obombi pena zemi na yo. Oyeli biso ka na suko oyeli biso ka mwana kete mwana na nga yeyo beba keta yo na bota ki boy tel jour. Mais côté musu po sala no peka bien parce que na niveau tembe bazozo baka nango. So lo boye la biso bongo bon lo bakete o eza mwana Karine Mokondi te aibi mwana adopté mwana asombi mwana boye bon bateto mwana ki ata zemi te mbala moka mwana to Karine Mokondi okosi loko yeli biso pe zemi eza na peka bien mais ko o laxi biso déjà que te wana zemi ya solo bomba sko zemi na bomba sko libubu to yebi ke yo ne Rihanna ya Kinshasa to yebi ke yo ne Rihanna ya Congo mobimba Congo Kinshasa Congo Brazzaville Côte d'Ivoire ya Afrique momimeza yo après Emma l'Ouest otanga yo Karine Mokondi la baronne
bon masque zemi no battre lango sko bien parce que YouTube ozomona bandoki baza banganga baza batakisi bazali bafia kisi makasi penza baza donc soko yebi komi bomba te yaya bon ça le loka mbala suka maintenant ce autant ya buzo beza souté nos ala na midi ti oza lokwa muto bebi maki na mutu okoko tala gauche to tala droite te talara liboso place ozokende po soko sa zarde o telemi esika mo boye bato baoswana yo telemi bitumbeko bimaba panzo maki ekokwea operdre ya malonga oyo oza nango operdre pena ya malonga oyo oza nango donc ndenge oza wana za concentré za focus na mamu oyo yo osala za focus na accouchement na otika ngo na maboko ya nzambe parce que nzambe de plafond nzamba maman Charlotte Chombe ye nde mutu apesi yo mwana mpe ye nde mutu akosimbisa mwana na maboko mutu abotolo ye aza te mutu akobotola yo ye aza te mais sikoyo yeba nde kobomba libumu na yo yeba nde kobomba makambo na yo yeba nde kobomba oyo nyonso tu yo oza nango lelo pena navandi nga moko boye naoloba na yo Karine Mokonzi la baronne c'est parce que nalingi tosolola boye face à face omoi nde tosolola boye parce que nayebi otalanga omoi nde tosolola boye nalingi tosolola boye kitoko babiso nyonso toyaki na batembele bandeli mais nzambe oyo mama ya Karine Mokonzi asambelaka convaincre biso mais est ce que boyebi ke nga fo pena nayaka nasambela na mama Charlotte Chombe ana na baproblème na vie na nga fo nazwela yango basolution boyebi nzambe mama Charlotte Chombe aosala tikotaki donc apesi Karine Mokonzi la baronne mwana parce que liboso ezalaki te Karine Mokonzi ere azalaki na Kinshasa awa Karine Mokonzi akoniata Schengen te akokota poto te boye akenda ba États-Unis barefula ye ba Belgique barefula ba voyage en France arata mais lelo Karine Mokonzi la baronne akoma vanda na Schengen azwa mpe mukanda azwa mpe ndako ka grâce à nzambe oyo ekomi lisusu te lelongo bakama kovanda na poto na Schengen ekomi te Karine Mokonzi aza wana aobala te akobota te so azwi mobala congolais nyonso tu tokobanda obetele buzo basala na net tokobanda obetele makambo asalita asala na net boye mais sikoyo lelo azwa mobali oyo arespectaka ye kaka na ndenge azali oyo alinga ye kaka na lolenge azali yaya bino bosaka na nzambe so aloba zipolo mbata bénédiction nzambe so aloba zipolo mbata mapamboli yaya mutu moko te mokili akokange liboko po akozipo mpena ndima nkoko mo boye ozwi bénédiction mo boye oyo ndima ye te oyo kutu mokili ndima ye te azwi no mobali nzambe abwaki ndako abwaki mukanda abwaki mobali alesiko ekomi suno abota batala ye donc nzambe osalele étape par étape so amoni ke te ekomi na niveau basalele boye apesi te ekomi na niveau siko akota na niveau aboye apesi elongo likambo libala elongo likambo so ya nini ekomi yo akobotaka te naza wana kuta azwaka zemi te matrice bakata batrompe balongola babwaka batumba place batumba biloko ya baopération kuna na mama ebo yaya sikoyo azwi su zemi ekomi su zemi su ya faux maintenant siko bino nayebi te bokomprenaka makambo comment parce que mutu oyo bino bozotiela balimite eza mutu oyo nzambe apona eza mutu oyo nzambe apona bino botiela ye balimite bokomprena te mpe bomonaka te ke balimite nyonso tu botiaka na via mwa mwasi wana adepasaka yango eza lokwa botiela ye dilemme mambo défi mambo etelemi liboso na ye ya relever défi wana donc chaque défi oyo bino botielaki areleva yango chaque défi bino botielaka ye na vie arelevaka yango
Pourquoi? Parce que Ananzambe. Et là, il faut que ça, au lieu de continuer à jalouser, au lieu de continuer à finga kaye, au lieu de continuer à ça, maman, mobile, ça, on a contre, commenter ma complot contre. Et là, il faut que ça, les accueils. Bozouana, nous, exemple sur yé, beaucoup de ressemblent à la à Sambila. Beaucoup de Lukanza mène à Lukaka. Parce que il y a beaucoup de bolongo na nasi, atika jamais koti kanza mène mpandi. Yango lelo aza o yazali, yango lelo azana o yaza place yaza. Na invité so bo comprendre ka vie na elo lengeza. Amtmo outi dans les néants, le nza batombolié, aza sikoyo au sommet. Aza siko au sommet. Parce que nous avons ça a été. Quand on a fait ces zébes, aussi, moi, on a fait un cola. Parce que nous tellement on va t'aimer dans mon terme, t'aimer plus méchanceté et sangana. Bon, après, capable de moi, on n'a pas beau, t'as mis mon bité, moi, nous, en cola, t'es en koufa. Mais est-ce que mon bon, on a fait comme moi, en cola? Eh. Mino sko bo sakala tellement mo mona que te mino mo tema mabe na mino longa nyonso. Alors que mo tema mabe mo tema mabe ero que no budisa mo tema pembe ana problème na mututé. Flèche nyonso to ti de les annulés sans effet. Oroboa kele pena maladie et koki okota. Et kola te na nzoto de emima et si là. Parce que mon thème a eu problème bon côté na mido batu tout au bon na problème d'ailleurs. Depuis mido mo bana masona mido mambasu ya ba PC ya ba nini na internet et si mo yoka eta na li solo attaque non ba boa kela kata li kwanza pamba tali palata ebima ki non. Mais lorsque toi bongo mido mo continue à combattre. Mino bo continue encore à coacher les défis. Oh, il ne peut jamais les balles qu'on relève grâce à son Dieu. Donc, ce mot tikate, non, mon ami donné tika boama ndoki boama démon. Non, mon ami donné pena boama ndoki boama démon, mon boya ba teti. Ba démon, mon boya bilog ma me pena ba ange de la mort, mino, ba Azraël. Bobi lingite. Bobi lingi penate na ma vie na mino. Donc, Karine Mokondi, enceinte réellement cette fois-ci. Donc, à Tchemino pena mulungi, à Pessimino pena devoir mino batutu. Oh, yo bochara tembe pena na vie, bochara tembe na nzambe na ye. Alobi la mino ke. Nzambe na za envie apesi mwana osimba pe mwana wana na kombo na Yesu osimba pe mwana na kombo na Yesu bino tu bato obo sala masanga bosanga na contre succès na ye bokwei sami 10 000 à gauche 10 000 à droite musu bokwei na basima musu boke bopumwe musu donc nzamba Karine Mokonzi sala ke l'église na bango. Donc bientôt là, je crois dans quelques semaines déjà ou dans quelques jours, Karine Mokondi en bota, bébé Henrietta. Donc tout ça doit mobiliser pour accueillir bébé Henrietta. Et là, ça l'ira sous bien. Et ça réuni, balobani. Donc regroupement. Oh bah sali sous na bat na mangwa kala. Regroupement wana ne ba se réunir une fois de plus. Et ça lit bien dans mon île que tu as fait qui baby shower ya moi la Karine Mokondi Jaël Chona Karine Mokondi c'est bon. Donc équipe nationale les a déjà c'est bon. Parce que le bang ça ramène les équipe moi na bazonga ba champion mulungene madako champion kala. Mais bon ça déjà branché bon ça kitoko bozonga kalaté.
Donc voilà, moi je suis arrivé à la fin de mon émission d'aujourd'hui. Je dis merci à vous tous qui étiez là nombreux à me suivre sur NPD 143 Télévision. Ne vous fatiguez pas, si c'est la première fois de tomber sur une de nos émissions, abonnez-vous et activez la cloche de notification pour être là parmi les premières personnes à voir et à regarder nos émissions. Donc, quant à moi, je vous dis au revoir. Retrouvons-nous au prochain numéro de nos très belles analyses. Bye bye.